Fatshi Vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Fatshi Fatshi Bonsoir à toutes, bonsoir à tous et bienvenue dans le Congo en marche. Bandeko, awa ndenge bozali komona nsima na nga naza liboso ya ambassade ya République démocratique du Congo na kati ya Paris. Esika nini tokolekisa micro na biso na bato ndenge na ndenge oyo bazwi décision ya oyo vote awa na kati ya Paris. Donc bokolanda moko na moko, toza na bato oyo bauti misala, toza na bato oyo bapose ba journée seulement mpo baya kovote lelo. Mokolo ya lelo ezali opesi mbwa mbwa boyi na kati ya Paris. Donc bato baza plein, bamisu baza wana. Donc balobi biso soki tovote tokotikala ntina dépouillement, toyeba candidat na biso aleki ou pas. Donc nde bino mo boyebaki na ebandeli que la plupart lelo bazo gérer seulement sur un seul homme, Fatshi Béton. Fatshi Béton na kati ya Paris, donc avotame neti na film. Donc nde bozomona awa naza liboso ya ambassade na biso na kati ya Paris. Donc nakoluka moyen nalekisa caméra na nga partout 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 mpona bato bayeba kosala mwa commentaire sur vote lelo, sur organisation, sur mutu oyo azali korisquer aleka lokola président de la République. Mais sans aucun doute toyebi oyo akoleka. Mpo na ngai nayebi ke candidat na nga numéro 20, ye nde moto akozala président de la République. Donc akozala reconduit mpona misala oyo abandaki deja kosala, mpona misala oyo akosala, mpona projet ne social ya malonga, mpona bato bazwa misala, mpona vraiment couverture universelle ya santé, mpona makambo ndenge na ndenge oyo alobeli. Donc lokola gratuité na niveau ya secondaire, lokola gratuité na niveau ya université, acontinue kotonga banzela, acontinue kotonga baekole, acontinue kotonga bahôpitaux, acontinue misala ndenge na ndenge oyo bakongole bazozela, puisque toyebi ke na kati ya mboka na biso mingimingi social, mingi bazokanisa ke social eza kaka kolia. Social eza kaka kolia te. Social, bandeko balandi, toyebi très bien que c'est aussi la santé, c'est aussi l'enseignement. Donc développement ya bamboka nyonso tobengaka bapays développé elekaka na kolia te, n'est pas nécessairement na kolia, mais elekaka mingimingi na santé, santé ya bato, puisque avant olia malamu, motu so aza bonne santé te, akoki kolia malamu te. Donc yango wana mokonzi ya mboka azali vraiment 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 focalisé sur santé ya bandeko na biso, mais aussi sur enseignement ya bana na biso, bazala bien formé, bazala na bacompétence oyo esengeli mpo ete batonga mboka. Donc mboka na biso esengeli vraiment ke génération ya sika ebima, ebima, ezala na niveau ya politique, ezala na niveau ya badirigeant na baentreprise ya l'État, ezala bajeune oyo baza na mposa bacréer baentreprise mpona kobota bomengo ya sika na kati ya mboka na biso. Donc wana ezali programme ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Donc tozali awa na kati ya Paris, tozozela vraiment dépouillement esalama et puis toyeba vraiment soki candidat na biso azali confirmé. Bino moko bokotala na bilili lolenge nini vraiment vraiment makambo ezali koleka na kati ya urne na tozali awa. Donc sango mokonzi Israël Mutombo azali awa, asali tournée, azali na Belgique, lelo aza na kati ya Paris. Et donc tozali vraiment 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 nesengo ya komona ke bana mboka mingi batiki misala, mingi balobi non, mokolo ya lelo ezali lelo, lelo se lelo, donc eza mokolo mosusu te. Donc baye baye bafandi wana depuis ntongo, bamisusu baza wana bazolinga okende te ntina dépouillement. Donc boko comprendre ndenge nini bato bakolinga mboka, mboka bakolinga yango ndenge nini soki vraiment oza na mokonzi ya bien, mokonzi oyo alingi mboka, mokonzi oyo azali de père et de mère. Nakanisi bokovivre bien. Bandeko na ngai, nazwaki nouvelle ya est na Sud Kivu, esika nini ba bureau de vote ezali saccagé, ba bureau ba machine à voter ezali vandalisé. Donc ezali komona pasi mingi, bato bazali contre la démocratie na kati ya mboka na biso, puisque vote ezali ebandeli ya démocratie. Soki élection ezali te na kati ya mboka, c'est-à-dire que dictature ekoti. Donc soki bozo vandaliser, soki bozo casser ba bureau de vote, soki bozali kobeta bato esengeli basala babongisa ba vote, c'est-à-dire bolingi démocratie te. D'un côté bolobi non, mboka na biso ezali démocratique, mais de l'autre côté bolingi élection te. Soki bolingi élection te, c'est-à-dire bolingi démocratie te. Donc bandeko ya ngambo ya est oyo basali ba makambo wana, bayebaka très bien que même tina lola, donc bazali condamné mpona misala mabe oyo bango bazosala. Bandeko na ngambo ya Katanga, makambo eleki tokos, bango tout bazali kogire seulement na kombo moko, Fatshi Béton. Donc ba magasin, ba hôpitaux, ba nani, ba école, tout ezali fermé na mwa lelo. Nde naza koyesa bino boye, mutu tu alobi non, nakorater jour oyo te, il faut nakende vraiment, nakende kovote, na confirmer choix na nga na kati ya urne. Donc bato tu baza na kati ya bureau de vote ti bato bakosila makambo te ke non, vote evandaki 6 heures, osila 17 heures, makambo wana eza lisusu te. Donc makambo tu ezoleka bien bien na ndenge kosakana te. Awa mobulu eza te. Nde bozomona bandeko na biso baza na nsima, bazali kokota, bavote tranquillement et puis babimi sans aucun incident. Donc makambo tu ezoleka tokos na kati ya Paris. Ndeko, boza na kimia, bolanda sikoyo interview ya bandeko baye ovote, bango balobi nini. À tout de suite pour la fin de notre émission, le Congo en marche. Congo ezali en marche, ndeko na mutu te akotia yango tembe, puisque démocratie ya solo yango oyo. Ozwi bulletin, okoti yango na machine, bulletin ebimiseli yo bacandidat, na machine ebimiseli yo bacandidat, oponi oyo ya yo, oconfirme ye. Bulletin okotisaki na kati ya machine ebimi avec photo na identité ya moto ovotaki. Okamati bulletin wana, otiango na urne. Ndeko na ngai, balingaka mokonzi ndenge nini te? Donc moyen oloba te ke non, batriche mbala oyo. Moto moko ayebisa biso ke non, ndenge eza wana, batriche, babakisi bavoix, rien. Batémoin na kati ya bureau de vote tout awa na kati ya ambassade ya République démocratique du Congo na Paris, tozali na au moins 9 salles oyo bato bazovote. Donc c'est à dire que tout est vraiment réglé de manière que makambo eleka très bien. Motu moko akoloba ke non, bablokaki ngai, bato baza ebele, bazowela, koswana ezali te, kotindikana ezali te, motu so azovote na ndenge elongobani. Ndeko, nayebisi bino ke eza neti na film, ndenge tomona ngo na baélection ya ba États-Unis d'Amérique, ya baFrance, ezali ndenge ezoleka awa na kati ya Paris. Donc tozali awa liboso ya ambassade ou bien na kati, tokota na kati tout à l'heure mpona mwa interview. Donc ozomona drapeau ya République démocratique du Congo ezali kopepa na nsima, ezopepa na nsima mpona kolakisa ke bacongolais batelemeli yango, baleleli yango coussin, balobi non, lelo ezali se lelo, toke kovote mwana mboka, toke koconfirme ye. Donc motu moko ta kokosa susu, vérité des urnes na mbala oyo ekozala te. Dialogue oyo bango baza kozela ekozalaka te. Bandeko, dialogue eza te. Donc mamutu ezokende tokos, donc ezokende vraiment très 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 bien. Donc tozala na elikya ke oyo ekobima na urne, toko vraiment kondima yango, puisque makambo tu eleki très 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 bien. Moto akokosa moninga azali te, puisque bato tu, mutu na mutu aza na batémoin ne na kati ya basalle tu eza awa na kati ya ambassade. Mutu na mutu témoin ne aza na kati: témoin ya Katumbi, témoin ya Fayulu, témoin ya président Félix Tshisekedi, témoin ya bato tu oyo baza bacandidat. Muna mutu azali na témoin na ye. Donc makambo ezokende tokos. À tout de suite. Merci de rester fidèle à Aérotech Télévision. Abonnez-vous massivement, partagez cette vidéo et puis on se retrouve pour la fin. À tout à l'heure. Voter, Fatshi Béton. Iya, iya. Iya. Iya, iya. Iya. Bakende kuna. Na ndenge nini? Bazonga boye. Na ndenge nini? Zonga nsima. Zonga nsima, zonga nsima, Indobika. Fatshi Béton. Fatshi Béton. Longwa na nzela. Longwa na kekele. Batini Rwanda bazolenga ye. Simbwa kekele. Longwa na nzela. Longwa na nzela. Felix akota. Simbwa kekele. Bango kuna bazolenga ye. Simbwa kekele. Batini Rwanda bazobanga ye. Simbwa kekele. Fasibe. Beto. Maibe. Beto. Ntombolo be. Beto. Mukishi be. Beto. Peuple congolais be. Beto. Allez, Fatih, béton. Béton. Béton, béton. Béton. Fatih, béton. Béton. Béton, béton. Béton. Fatih, béton. Béton. Béton, béton. Allez. Béton. Fatih, béton. Béton. Béton, béton. Béton. Béton, béton. Béton. Béton, béton. Béton. Fatih, béton. Béton. Béton, béton. Béton. Fatih, béton. Béton. Béton, béton. Béton. Fatih, béton. Béton. Maintenant. Béton. Applaudissez pour les mamans. Est-ce que Fatih akobanga? Bamama oye! Bamama oye! Père de mère oye! Fatih be! Pourquoi Ntombolo be? Pourquoi Ntombolo be? Fatih béton! Béton, béton! Fatih béton! Kaka boye! Fatih béton! Béton, béton! Fatih béton! Béton, béton! Fatih béton! Le président. Plus costaud du monde, ben. Moi, moi, il ben. Moukotombolo, ben. Le président qui va solutionner le problème des Congolais, ben. Moi, moi, il ben. Roganinda, ben. Fatih, ben. Fatih, ben. Le président le plus costaud du monde. Le président le plus intelligent, ben. Zukwa Bilumbu, ben. Moi, moi, il bien. Wakaninda, ben. Mukishi, ben. Mukishi, ben. Mukishi, ben. Applaudissez pour le président de la République. Mwana mboka, mbote. Mbote. Alors papa, yebisa biso elo ememi yo awa lelo, puisque namoni outi mosala, donc décision mingi batiki misala, bapose ba heure. Alors nayebi te elo nini okoloba. Toke. Donc eza kaka mot d'ordre ndenge bolobaki ke congolais nyonso okende kovote. Et puis nasepeli mpenza parce que initiative oyo mpenza seni azwaki de façon biso badiaspora tovote. Donc biso badiaspora tozwa occasion oyo, yango moni raison pour laquelle nabimi na kati mosala na ya mpona pesa Fatih mana moko lisusu. Toza na posa na yo papa, yo kaka mosusu te, oza ya biso makila. Donc voilà. Donc, Alors, mosala kitoko mpenza. Donc ndenge oza na, oza convaincu vraiment ke Fatih moto aoleka lelo? Naza convaincu ya 100, parce Eloko que nini? nakotala déjà kaka ndenge bato bakobetabeta monoko, balobaka ye mosusu te. Ya na komso etangama te. Paris momba etondi awa mpona kovote Fatih. Obligé, ye nde motu mosusu te. Malgré namonaki mwa émission mo tutalaka mpona bima na chaîne moko songolo pakala ke na Lubumbashi bakendaki bavote numéro 20, ezobimisa elongo ya motu mosusu. Donc ebangisaki ngai, mais nayebi ke eloko wana ekokoma te, ekokoma te sans effet. Donc En tout cas, merci beaucoup mwana mboka. Donc tozotourne mwa reportage mwa moke na bandeko na biso oyo basangani awa mpona kovote Fatih Beton, moto mosusu te. Donc motu moko te abangisa bino. Donc toza na kati ya le bon, on est dans le bon. Mwana epu balinga foto na mwana epu yo oyo yo kanga foto ndeko na ngai. Pardon papa. Ah, eza na pete telefone. Ozala no mokoyamba te, ata komona yango oyambaka te. Bela nanu. Na kolia tozoluka bango makambo mpo toyebi toza na grand frère ya makasi. Beton, moko ntombolo be. Osangi base, osangi mpe basi nde makambo. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Aidez-moi un peu. Nalingi nazala objet ya désordre te mpona koperturbe élection. Toyaki awa mpona kovote, eza devoir civique. Ndenge toye awa. Tozela bazopesa chance. Enya awuti kosala communiqué depuis Kinshasa na ba bureau de vote efungwamaki retard, baprolonger pour que bakende ntina suka, moto ya suka bazwa ye en charge. Ce n'est pas le cas avec bino. Bino ba bureau efungwamaki à l'heure, lokola awa na Belgique, na Afrique du Sud, na États-Unis, na Canada. Mais awa mpe na France bazali mpe kolanda, bayebi bango moko bao bavote nanu te. La CENI akostatue mpo na koyeba qu'est-ce qu'il va faire. Eloko tolingi nyonso, ndenge bobandaki na malamu, esuka mpe na malamu. Nalingi te nazala objet ya désordre, ekozala malamu te. De deux, nalingaki na profiter, bino bozovote pour la toute première fois depuis élection ebandi na 2006. Communiqué important après période oyo, encore pour une fois, bino diaspora boza honoré na bacongolais. Ngai ndeko na bino nauti kozwa 40 ans après, nazwi carte d'identité. Donc pour le reste, je pense que mon côté, togarder kimia, naza obligé nabima na libanda pour régler un peu de l'ordre et je reviendrai plus tard. D'accord. Je pense que faut voter la ordre, c'est qui est plus important. Après, après. Biso twana biso babone, donc kotala problème eza te. Oyo eza chaîne na biso badiaspora. Non, non, naboya kosala mosala na ngai. Nazolakisa bino ata planning na ngai lelo nakosala. Mais normalement nayobiki, non, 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 moyen nakende kosala mosala eza te. Oyo eza plus important ke mosala. Je voulais vous donner un élément de taille, s'il vous plaît. J'ai une information très très importante. Maman, maman. Les mamans, venez, on a besoin de Nalingi naloba boye, camarade mama, bokoki kosala erreur. Omoni ndenge boza na kati ya bureau de vote, campagne esilaki le 18, batikaki journée moko ya lobi pour que bato balongola baeffigie. Na logique des choses, ndenge boye awa, okoki kolata même elamba oyo eza na effigie ya candidat te. Zela, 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 zela. Bozali awa en plein vote, ekoki kosala objet ya invalidation ya bureau de vote, parce que ndenge bozoyemba, vous influencez vote ya bato. Eza na kati ya bureau, oza na bureau de vote. Arrêtez ça, botika koyemba, c'est pas important. Arrêtez ça, protéger candidat na bino. Soki bato bakoti ya mindele, bakoti, babandi kosalela yango, lobi bakoinvalide. Vous devez éviter ça. Bolanda loyenge te, ça je vous dis, bolanda loyenge te. Arrêtez de chanter, c'est depuis la campagne. Résultat, la porte basala dépouillement. Soki bocontinue, boza na Paris, mindele ya songisongi bazokota awa, bakozwa yango lokola soubassement, ils peuvent se justifier pour dire que bosalaki campagne, alors que bino moko boyebi nani akoganye awa, boyebi yango. Moko aye, aye na chapeau, nayebisi ye azwi chapeau nga baloli boye. Bazalaka baoka Kongo. Est-ce que tu as la carte d'identité? Oui, mais suspect. Ouais, maître Chief, donc nga naye kovote te, naye nde koconsolider les acquis. Voilà, donc elobi nyonso. Donc voilà, donc oyo tobandaki, il faut vraiment econtinue. Okotaka eza likambo ya bapaya na bana mboka. En tant que bana mboka, toyei nde koconsolider les acquis. Donc tokotika nzela te na mopaya ya kokonza biso. Déjà, élément liboso eza déjà ke D'abord napesi bambote na bandeko na biso nyonso tout oyo ya Paris, puisque oyo eza chaîne ya badiaspora, na tous les diaspora na quatre coins de la planète, ainsi que bakinois, ainsi que Congo mobimba oyo bate kovote. Naye nayebisa bino kaka keno ngai ndeko na bino, ça fait au moins depuis plusieurs années, depuis nabotama natikala kovote te, mais c'est le tout première fois na honneur oyo président Félix asali biso keno eza te keno obligé ke tous les diaspora bavote. Non, eza tout Congolais wa se sentir ke non akende kovote ou bien quoi que ce soit, apesi yo ndenge wana. Motu nyonso tu, ezala moto ya Fayulu, ezala moto ya Katumbi, ezala bato nyonso tu baza kovote na bango sans problème. Moto azoderange bango aza te, mpo biso toza koprone nini? État de droit oyo tobundelaki yango oyo ezokokisama ti lelo oyo. Giano toye kovote lisusu. Mpo na ngai, naye kovote numéro 20 mpona koconsolide les acquis, koconsolide gratuité de l'enseignement, koconsolide oyo ezali kiano gratuité de maternité ainsi que des soins santé universelle. Donc mpona kiano bana Congo, soki bango baza malamu, seke biso mpe kote oyo tozobeyano. En tout cas mboka ezokende malamu. En tout cas félicitations d'abord na mosala oyo chaîne oyo ezosala. Félicitations na président de la République. Toza na nsima na yo, kobanga eloko moko te. Ndenge olobaki keno yo oza mozalendo ya liboso, biso moko mpe toza bawazalendo ya liboso. Quand tu auras besoin de nous, on sera là même pour tenir nos armes, pour combattre contre tous les ennemis de notre pays. Amen, amen. Mama, mwa liloba. Papa, franchement toza honoré, biso badiaspora toza honoré, biso badiaspora. C'est pour la première fois de ma vie na voté, hein, depuis que je suis en Europe. Donc voilà, donc Fatshi a honoré biso, donc yango tosepeli. Vote eleki dans les calmes ici à Paris, donc bato nyonso bazovoter dans les calmes, dans la tranquillité. Donc franchement, vive la RDC. Merci beaucoup. Tondi tokomi na suka, toza na kati ya ambassade. Fatshi be mokwa tombolo be azaka moko, bamata bakita. Toza awa lisu likolo na lisu. Eza wa bino présidente Marie Meta, Ligue de femmes ya UDPS. Toza awa lisu likolo na lisu. Toyebisi papa Félix, evanda kimia, biso tokovote oyo na nko. Toye kovanda sous ordre ndenge olobaki na biso, soki tovote tokende te. Yango tovandi awa, tokovanda awa ti na ti. Malili na makambo nyonso, tokovanda, tokozela ti na ti awa, ti na ti. Tozoveye mpo na consolidation na biso, consolidation na biso ya baaki. Yango evandisi biso awa, tokokende te. Tovandi awa oyo base, oloba base, base. Toza awa, eza likambo ya mabele, tokokende te. Tozozela ntina suka ndenge olobaki, soki bovote bovanda, biso tovote. Bamama ya Paris totiaka mayele na biso epai ya Mukwa Tombolo Fatshi Béton. Donc ndenge tovandi awa, tovandi sous ordre ya Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Alobaki soki de père et de mère, soki bovote bokende te. Papa, tovandi to bamama baza na confiance na tofandi, tozozela bati bakanga batya bafiche nyonso tu, bongo tokende. Toza koveille na oyo eza développement ya mboka na biso. Toza lisu likolo na lisu mpona koprotege baaki na biso. Voilà, mokwa ntombolo wa baba Nzambe akutwa mpanda tutulomba Nzambe bweba wewa bwa umanya ni todineba bakutwa nyama kumikolo uya kumpala utungunuka ukwata kumindundu tukatuka mukwa ntombolo wa baba mo mayi nzubu wa bilumbu tutu bakupesha mokako swa mokako swa. Biso tende, biso tende, Mukwa Tombolo, biso batende toleli yo, toza na nsima na yo. Biso batende na monoko ya mboka na biso, ngai naza niesi ya mayo mambeke. Tozovote yo, tolingi yo na monoko ya mboka. Nayebi monoko ya mboka te, monoko ya mboka na poto eyaka te. Biso batende tolingi yo na ebosi na bosi na monoko ya mboka. Biso batetela tozoloba boye, Chuchel au Grand Kasai tambo ja voaka kisole président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tayo yo voter papa le ja se kidi kabolane ete koveiller ashumenda owa yo sala. Eh, tozovote yo na nko. Nazongeli yango so na kiluba. Tudi bakupesha tubakutwa nyama ku mikolo mukwa ntombolo ya kumpala utuka tuku ukwata ku midundu tudi neba tudi neba bukalenge kabwenda buya bukalenge bweba wewe kabwenda buya voilà. Betty li vote ye Betty batini li vote ye Betty batini batini li vote ke président Fatshi Tshisekedi. Betty batini bana yumbi bana bolobo bana oyo ya basengele biso nyonso nsima Fatshi beton. Bon, olobi nde Ah, yoka moto bungo mikolo yango sikoyo yango yo moto bungo mona na su te eh, naza nalanda ozobosana ke biso toza mpena bato ya liboso ya yambo na kati ya bacofondateur obosani okobosana te yango wana komeli na bino olobela puisque jour yango bino tozozela yango wana ka nde toza journal lelo tosepeli na bandeko na biso bacompatriote nyonso baye kopesa devoir civil na bango etake baa bacongolais donc eh, baye mpena kovote massivement. Malheureusement biso tovote kaka présidentielle, mais oyo etangami bato mosusu vote te. Mais nasengi kaka toujours ke koleka bien bato boza na kini bovote, bato ya funa bovote papa Mike Kabasele, bovote susu na ba ndeko na biso ebele, bovote bango. Bon, ngai eloko na olobaka ke biso toza na besoin ya Fatshi a to relire ye encore mpo na deuxième mandat. Deuxième mandat ya Fatshi nde sikoyo ekozala résultat moko concrète, parce que oyo ya liboso bomonaki bino moko nde esalamaki, abundi na ndenge moko mpe alobi. Mais cette fois-ci, en tout cas, vote na biso ezala utile mpo liboso banda oloba o bavote o banome, bokoloba sikoyo nani anome tour oyo, tour oyo boloba na anome ye o président eli, sikoyo bokoloba na vrai président eli akomonana sikoyo po baza bango tu bakoki, moto azangi aza te. O président eli, président eli ekoyebana sikoyo tour oyo mpo ekomi likambo ya makili adeng. Donc Fatshi aza mwana mboka, baloba na bino ke bana mboka bozala mayele, bovote étranger te, bovote Fatshi Béton, de père et de mère, de père et de mère. Donc dialogue eza soutema. Pas question de dialogue. Papa, depuis ma naissance, baliboso na vote na vie. Ovotaki mai ya pondu. Depuis na bota, ovota nde tozalaka parti unique. MPR, ovota na MPR na vota te. Deuxième wana nazalaka kote oyo. Mbala liboso na vote na biso apela pesa âge mbala liboso. En plus na vote 20. Mbala liboso. Bravo, boyoki. Donc à rendre patriotisme aza congolais. Donc aye première fois voter, donc tosepeli cette fois-ci nde botie biso to voter. Botiaka biso to voter parce que biso toza ba cerveau monté économie ya mboka. Ba diaspora. Biso bata France, bosala biso ba injustice côté douane. Conteneur ezowuta Dubai efuta 7000, mais conteneur tozowuta France eza na 13 000. C'est pas bon dit. Mponi bosala biso boyeko ata olokota mbongo te. Oh mokonzi asepeli ata olokota mbongo te. Mokonzi biso tu toya ndenge moko, camion euta Dubai na oyo euta awa eloko moko ya voiture. Donc indirectement ozosala ke douane ekitako. Eh, douane ekitako et puis tozala baavion na biso moko, tozala besoin lelo bakilo bango bosaka na biso na matel bakilo avion na biso eya ekota, tozala ata na 60 kilo, ata 40, ata 45, 45 oyoki mpo eza avion na biso moko. Président, bato ya sika, baavion ya sika mpo na diaspora, toyaka ata poto na nzela bato kala ezala kosala masmz te nozala sikoyo eza te. Pourquoi nafandi mpena boye, napeti un mois moma naza nanga na bato, na retour nazongi na avion. Hein, président, oh baprojet toza yango, tala meke awa, mais kutana na oyo eza ekomi problème. Donc tosenga vraiment ke bopesa biso libéralité, tokutana na mokonzi, topesa ye baprojet olobaki na biso, tona baprojet nde moto esala makambo. Et puis nzela basala banzela, ifo basala banzela 12 mètres mpo bapesaka baparking, mpo bapesaka baparking. Tosepeli en tout cas. En tout cas, merci beaucoup. Auti kosala mbangu, nasilisi mpona ya kovote. Bon, biso toza na biso bana. Eloko nini vraiment mokonzi ya mboka asalaki te olingi asala mbalo po ye moto akoleka? Bon, navote ye, nalingi, nasepeli, nasepeli mpena kovote Fatshi Béton parce que Eloko asali na mama yemo donc wa mpenza etouche ngai na cœur na nga yango moni nasepeli kovote ye. Donc etouchaki nga acontinue asala soki ye moto akoleka inshallah nzambe moto ayebi acontinue kosala lisusu ya mingi acontinue lisusu donc atya baprince ezala bacarniveau ezala bato badollar ekita biloko kolia bato biloko ekita carton thomson moto aza na mbongo akoka soki kosomba carton thomson bakokata ya kokata koteka donc bato bakomi kosomba soso ayokaki mposa kolia soso ake kosomba ya likolo ya pamba oyo bakata donc ezalaka te totika nyonso na nzambe. Merci beaucoup, toza na elikia. Mama, yo olobi ta. Je crois à Fatshi. Parce que je crois à Fatshi. À l'époque, j'avais 21 ans. 21 ans, nayoka prophétie na ye. Ya ye, ça veut dire babi balobaka toyaka na Zaïre. Balobi mokonzi moko akoya. Cinquième. Balobi cinquième mokonzi moko. Balobaki kutu cinquième, babika mokonzi moko akoya akozala jeune, akozala motema malamu. Akozala dans les cinquantaines. Ndenge akobongisa Zaïre. Eh, wana ezali l'époque ya Zaïre. À l'époque, j'avais 21 ans. Naye prophétie yango ye kozongelaka 35 ans après la Fatshi akoti donc yango wana donc ndenge ezongeli nga na bi donc prophétie wana donc moto yango ye wana Fatshi beton yango na croire na ye nayebi ke avec ye mboka ekende te ate elinga okende erate ekende su te donc totikali na ye libela na libela nayebi ke akokanga banzela nyonso te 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 bongo te libela na sens ke azobongisa po etikala libela mboka motu akoya nsima akokontinue oyo bato bazoloba te ye azokanga baplace nyonso tu oyo balingaki bakendisa mboka mais sikoyo ye aye azobongisa mpo motu akoya nsima akontinue. Tosauve Congo, tozaka na moko kaka naye kutu eloko ya kotuna te. Ah bon? Ah oui. Mpo na yo, mandat ya Fatshi ekotika na mibale bien babakisa kaka nde bazoloba? Mandat ya Fatshi, fo oyeba place abandaki. Asali 5 ans ya mobimba te. Oyebi coalition ya ya FCC cash ete FCC cash te, cash eyaki na nsima, cash eyaki na nsima. FCC azalaki na cohabitation et cohabitation il y a 3 ans toloba et il avait travaillé toute seule pendant 2 ans et na 2 ans tomoni quand même biloko eboti donc rien à dire. Boza bokozala mwa liloba te mpona chaîne na bino, chaîne na biso ya diaspora Erotec, mpona kozala courage ya na élection. Mama yo, ah ouais, ouais, namoni oza déjà toke. Mama, todémarre te. Olobi awa na Erotec, olobi te. Mama, toke mama. Toza na esengo mingi na mokolo ya lelo nde tosangani mpona kovote. Mpona biso diaspora, c'est une première neti ngamba liboso mpe na vote na vie na nga, donc devoir en tant que citoyenne congolaise. Donc naza na esengo. Esengo eza lisusu ke makambo nyonso eleki bien, déroulement, tovote na kimia, organisation en tout cas 5 sur 5. Et puis todécidaki lelo na mokolo ya lelo, malgré eza journée ya mosala, totika misala. Pourquoi? Parce que il faut topesa bavoix na biso na mokonzi ya mboka, tobakisa mandat mosusu likolo ya oyo asasali. Donc candidat na biso ayebani, candidat unique oyo aza na bolingo ya Congo, oyo asali misala emonani. Donc mpo tokende malamu, tobakisela ye su mandat mosusu ya 5 ans. Donc biso nyonso peuple congolais nsima ya numéro 20, Congo en marche. Donc maman, na sentir vraiment koza de père et de mère, koza de père, de père et de mère et de mère ndambu. Likambo ya mabele eza bo eza de père et de mère et d'époux et des enfants. Donc yango époux na mama, papa, papa époux. Bonjour papa. Bonjour papa. Erotec TV. C'est un plaisir ya koya lelo voter pour la première fois, hein, donc na voter depuis na botama. Ouais. Mais nazomona papa na kati yo te, bino nyonso boya bajeune na bapoto ondire. Ah bon? Bon, tutu awa na tika kovote te. Déjà totikala kovote te. Likambo mabele nde yo olobi ndenge nini? Nalingi vraiment olobama ndenge eleki awa, contrairement ya nde toza kokanisela yango. Et puis eloko nini okoyebisa mokonzi ya mboka, puisque azala na kati ya masolo. Donc euh, oyebisa vraiment eloko nini vraiment oyo etikali asala. Tomoni bamama ye mo, tomoni gratuité enseignement, tomoni gratuité maternité, tomoni eloko nini vraiment mpona yo, eloko nini etikali asala. En tout cas, eza ebele, eza ebele, mais oyo asasali quand même ça va. Yango esengi kende bino toya kopesa ye susu deuxième chance po asala oyo akosala lisusu. Merci beaucoup. Alors, na kati awa moto avote numéro 3 aza te, alobela mpe. Ah oui, démocratie. Hein? Eza démocratie. Papa, si ovota numéro 3, manifeste-toi, y a pas. Soki na votaki numéro 3, nakoki koloba yango. Je me cache pas, eza volonté. Esalami mpo na volonté na ngai. Normalement. C'est aussi la démocratie. Hein? C'est aussi la voilà. Je suis d'accord. Ouais. Nga na voté Fatshi. Na voté Fatshi pourquoi? Azaki na conviction, vraiment, il a prôné sur le changement en fait. Changement, et je vis dans lui un changement. Oyo asasali mwa moke na volonté ya changement, mboko ekende liboso, ezali Fatshi. Sincèrement, sur ça, il a eu mon cœur en fait. D'accord. Bolandaki ba inauguration ya lobi. Bolandaki hein? Voilà. En tout cas, moi liloba papa. Hein? Oza trop calme, oza trop réservé. Osambelaka. Epekisi toloba mambo politique. Mpo soki olobeli politique te, politique ekolobelo. Te, nakoboya koloba politique te, sino nalingi na se déplace te. Soki na se déplace, ezalaki mpo nalingi politique, nalingi mboka na nga d'abord. Na ye na vote, esali ngai plaisir, et c'est ma toute première fois depuis nabotama na vote, eza lelo. C'est bien. Ok, papa na ngasi, totikaka na yo mwa liloba mpona bandeko Rolando. Nga mpona koloba, nasepeli nde na ambiance. Omoni ke tosisi kovote biso nyonso, me tovandi, ambiance ya bien. Na kati te, siko ofandi, bozozela résultat oyo ofandi kaka na Kasi babaki bango, babaki bango soki tovote, bavanda na ti basala dépiment, bakende te. Biso mpe tovandi. Mais wana babaki mpona bato ya Kini. Te, na awa mpe bongo awa candidat, bacandidat mosusu bazali peti. Namoni batémoin, omoni batémoin te, baza kuna mpe, moto aza na témoin na ye. Biso mpe tovandi ndenge awa babaki wana, biso mpe tovandi, tozozela ti basala dépouillement, biso na bango tokende nzela moko. Mwa liloba mpona mokonzi ya mboka, mpona badepute, puisque bolanda biso ntina ngambo wana, badepute ndenge nini changement ezala to continue na mpona badepute expérience bien. Malheureusement biso awa baprivé biso yango. En tout cas, nasengi na bandeko oyo bavote, bon, malheureusement ekomi mpe trop tard, soki bakovote, tosenga nini, classe politique ya sika, rajeunissement ya classe politique, bajeune bakota, bajeune oyo mpe baza na cerveau oyo bazo réfléchir bien, bayela biso, baya basalela biso baloi ya bien et accompagner président. Voilà eloko na osenga. Ok, en tout cas merci beaucoup, hein. Merci, merci, bonne soirée. Bonne soirée. Voilà, bandeko balandi, toza wana kati ya ambassade, otunatuna bandeko ndeni mabongo ezoleka. Voilà, voilà, awa bato bamisusu bazoya, bamisusu babino, biso tokokende te ntina dépouillement, tokozala kaka awa. Voilà, toza na ti dépouillement osala. Mais nga nazomona décision eza, ondire bato bavote Faci. Est ce que bato mosusu mpe kozela? En tout cas, awa so akoti awa, ye kaka motu mosusu te, naokaka motu mosusu te, ye na ye. Ah, mais misala eza lobi, papa, ozela ti. Problème eza te, toki ata retard na mosala mpona Fati. Osalaki lelo? Nasali demi journée. Ah ouais. Nasali demi journée lobi na wana mosala. Eza bolingo non pas ya Faci, mais bolingo ya mboka. Ya Parce que mboka. olingi changement. Si tolingi changement, po toyebi te ye kaka nde moto akomemela biso changement. Azwi ye mo ndenge aza aza conscient ke kotiba ya bafa ezalaki tour oyo. Bongisa, bongisa mpenza, kombola cabinet wana mpenza, ozwa bato ya bien mpenza, oyo bafandisa bango ke tour oyo chicote mpona mo sikoyo. Bakombola cabinet, olingo bachange baconseiller. Akombola, akombola mpenza, parce que bazoyoka te. Ye moto akomona mpasi ya na susa mboka, moto aza nsima nde bazoswa mboka te. Ozordonne misala esalama, moto akozwa mbongo, ale akobala ne basi, asala vie na ye, abongisi famille na ye, abosani ke peuple baza na posa barésultat malamu. Président. Yanga oza na problème te, bato bamupembeni na yo ndeni bato bapembeni babongisela yo mosala. Wana liloba bana Paris. Ya bana Paris. Lobi na butu afana alala mpena tala. Mais nalobi papa, mais pembeni wana bato ozolinga bakombola wana, mais baza diaspora lokwa yo. Mais diaspora sosi ya mosala wana moto basali bato Uganda. C'est pas de oza diaspora tu na place wana, jamais. Asalaki déjà, asali eloko malonga te. Donc babaka on ne change pas l'équipe qui gagne. Oyo mabe nde bachangeaka. Donc diaspora mobulu oyo baza mopemeni na ye wana aluka mosusu ya bien. Ok, merci beaucoup. Papa, bonsoir. Alors, namoni oza trop calme, oza, oza pasteur? Non, c'est pas dit que pasteur. Ah, pardon. Naza comme normal. Alors, yo lobi ndeni namoni o voter mais votelemi ozokende te likambo nini? Nakete parce que nazozela moninga na nga azoya mpe kovote mpo tozongana ensemble. Ah, Nzela aza na nzela. Mais le vote normalement bureau il fallait wakanga 17 heures non? Nayebi horaire te. Ah. Parce que hier azalaki na bouchon mais biso na bientôt azokoma. Alors, eloko nini vraiment ya motuya oyo omoni par rapport à baélection oyo elekaleka? Parce que awa eza mbala liboso tovote déjà na diaspora, mwa liloba, et puis changement nini omoni na kati ya mabongisami ya baélection oyo omonamona? Parce que baya bajeune mpe y compris yo moko, soki natali malamu, bavota te. Mais yo eloko nini, même si oza otalela élection ya mosika? Eloko esali nga déjà plaisir parce que lelo oyo diaspora tovote ezali ba œuvre ya Fati. Fati aza na volonté vraiment ya kosala mosala na mboka, donc topesa ye chance deuxième mandat pour que atravaille kozwa mboka na biso. Voilà, toza na kati ya ambassade ya Congo awa na kati ya Paris, tozosala tour, tozotala tour na bandeko oyo baza awa soki bamoni makambo oyo ezoleka ndenge nini. Merci beaucoup. Nasepeli. Nasepeli. Mama, vote eleki ndenge nini mama? Ya kitoko nga biosi na vote na yo. Ovote na yo. Fatshime! Fatshime!